welcome back. Voilà. Merci beaucoup déjà à mon frère Steve Kanzali professionnel et à mon réalisateur, hein, Papa Claude Diazono. En tout cas, c'était là les images qu'on avait pu récupérer lors de l'enterrement de notre maman, maman Hélène Mujinga, la maman de notre artiste comédien Massasika Bamba Cartouche. Donc prochainement, peut-être l'émission. Donc on a eu Sarabino avant pour pouvoir ceux qui artistes on a été donc bino ba fan na e carabo jugé et on moni à chaque fois on a rendez-vous un artiste or y a un star de wano sarango déjà bien avant pour na bino ba fan na donc boyeba ba fan ba artiste wana voilà. Je suis accompagnée avec notre frère où je reçois le frère Dieu merci, frère Dieu merci Ngola, hein? Donc Nzongola. Oh, c'est l'épisode déjà une chanson elle a déjà promotionnelle l'excellabino d'ici là Bolanda Yango Aeli Bisope Aeli Biso sœur na frère oyo bako mekampe ko ebisabino message ni ba memi na dimanche ya lelo. Voilà frère Dieu merci, bonjour et bon dimanche. Bonjour à vous, Dimanche. Ouais. Bonne santé. Merci. Dieu fait grâce tout ça. Ok. Voilà. Toyambi on a Astar na émission na biso awa na Access Télévision pour la première fois, mais na YouTube c'est pour la deuxième fois. Pour la yamba que de la Libanga TV émission la ope ba passer la roba kasi bazo landango na Libanga TV chaîne YouTube nanga. Voilà. Dimanche lelo meme no bande ko bazo landa biso nini ba téléspectateurs o baza ebele na banda kuna bango bazo landa biso. Mais bon bonne nouvelle. Je sais que c'était Seigneur et son frère. Oui. Nous avons un message à Moutouya, on a commis le bango. Oui. Et deuxièmement, ils ont pour la promotion album. Ok. Donc les gens, tous des gens, bandits, des gens mis balai, dans YouTube et puis dans quelques chaînes. Donc, il y a Moutouya, sous pour que ça bango, comment ils ont marché et puis pour nous finalité album de Bissot. Ok. Titre album, ils ont mis changement de nom. Pourquoi changement de nom? Changement de nom, ils ont l'histoire montre toujours dans la Bible, dans l'Ancienne Alliance, l'histoire à Jacob, comment Kanak ange pendant toute la nuit pour recevoir bénédiction. À recevoir bénédiction. Alors qu'il y a déjà un homme riche, où il y a Bassi et puis Bana, il y a Banyamebele. Donc, il y a Salaki de conciliation, il y a Esaou, après ça reste 5000 ngombe. Donc, il y a déjà un patron. Mais à Kangi ange pendant toute la nuit pour payer encore bénédiction. Depuis que quand moi je suis sous forme de bénédiction, on doit comprendre que ça changement de nom, ton ange a changé car pour moi l'ange a kende. OK. Et moi puis je peux te envoyer message dans le cadre. Voilà. Et ça en combien de titres? Ils ont 10 titres. 10 titres. Belé oui. Ça est belé, mais ça fait belé pour tout ça là qui déjà de là 10 mais tu ça 10. OK. Monsieur que tu éviter pour un Nzamba PC belé. Mais album est un producteur? Non, pas encore. Manager pas encore, distributeur pas encore. Ok. Tout ça dans le Bissomoko et puis ça peut être bien pour te soutenir encore et vraiment. Ok, voilà, je vous laisse le temps de suivre une chanson, une très belle chanson tirée de l'album Changement des noms de notre frère Dieu merci Nzongola. Le titre de la chanson c'est Elonga Nangai. Voilà, Elonga Nangai, c'est pour votre plaisir. Voilà, suivant et on se retrouve juste après pour la suite de cette émission. Voilà, c'est parti. Bon, l'habitude, 3, 2, 1, 0, action. Et voilà, Elonga Nangai pour c'était pour le plaisir de Staïdi Benesha. Donc moi la mère, Madame Bakadila. Donc la petite sœur Langa Motema. Donc champion Kayembe na Kenya. Blaise Kava Igwe na Kata Kenya. Maman Emilie Nzemba. Moi c'est à papa tous pépé Mbetolo. Maman Eli Kelemba.
Donc Makati à London, c'était aussi pour le plaisir de Yann Noël Kikiani, papa na Victoria Noël Kikiani, monté mais à maman Titi Kikiani. En tout cas, hello everyone. I think that everything for white. Victoria Noëlla, donc voilà. Baby langai donc bisous et belé parce que vous allez et donc je pense aussi lobby John Lubil à l'exceptionnel donc many exit depuis les États-Unis. En tout cas, salutations aussi Nabato Balusumba Fondation Betty Masengu. En tout cas, je vous aime beaucoup. On a benga bango ba héros dans l'ombre. Balingami ko bima bima te ba biso ko sali bolamu. Na le boko à gauche droite et batté toi sunga Fondation Betty Masengu et surtout tant que sunga ba orphelin on a topé ça ba quelque chose vraiment une grande bénédiction pour nous. Donc Kasson City ne tombera jamais avec Yanindala Mokondi Yamabel et en tout cas voilà base nanga. Voilà, nous sommes de retour avec le frère DM. Frère Dieu merci Nzongola. En tout cas félicitations Oui, merci. Tout lundi Nzemboana. Très belle chanson. Vous t'as composé Kango? Oui, la chanson ma quantité populaire. Ok. Et puis surtout kaka et long à la cœur wana. Et puis le reste biso monde to bakisi. Voilà. En tout cas, on a sentir vraiment mélodie moko bien et puis ma parole moko bien pour les locaux kaka na bala et na bota et na voyager c'est bien bon. Nous avons besoin de ça. Hein? C'est notre droit. Donc c'est nos droits dans le moment en général, c'est nos droits. On a vraiment besoin de ça. Mais ce n'est pas seulement ça kakande ou photo linga pa ya nzambe. Na yoki mingi yosa sur l'adoration, on a plus sur pour adorer pas pour senga nde to yoka ba frère mosusu yekaka demande sur demande pa nzambe. Ye pas la yekaka demande bana tongo tipo quoi demande na demande. Pourquoi? Tout moi na kata Bible to ana chapitre mo to bila matation. Ok. Batu basinga kuna balela pe basali. Mais maintenant monta pour moi c'est l'ondengeye observer Jésus. Oui. Ndakoma na Bible. Donc pour ngai na mona ka mais vona réforter batu. Oui. Que na lela trop panzambe pour nzambe opesa ne kaka na doki. So nzambe ko ngate balo bata geno alandaki nzambe masuki mabe. Oui. Donc ça vraiment soni makasi pour nzambe. Donc, il faut célébrer Jésus. Et puis le reste, il faut tout vivre. Voilà, en tout cas, une chanson. Namoni, sœur Nabiso Pazar, Simbi, Lindanda. Comment Linga, il est fort, Lindanda. Oh, c'est émission, Lindanda. Donc, les émissions, Van de Roland, Nabiso, Tomé Mabango Nandu, Lindanda. Et au salon, bango plaisir. Pour les émissions, Star. Dès qu'à frère Nabiso, les cas, Star. Donc, voilà, c'est parti. Merci beaucoup. Mettez à scène Jésus, mettez à scène. Baringa bafinganga Salomon, zoka ba ebite lobi tata mapango. Il est très la plan ya Jésus, son ministre na yo. L'honneur, ministre à niveau d'études, ministre à diplôme, ministre à pilote théorie anglais, le ministre ya ndenge nini boye papa, yo pesinga niveau ya bonzambe, ya kolimbola makambo ya likolo. Opesinga diplôme bonzambe qualifié ministre menaza gradué olobisinga monoko ya sika bato mayele mabe bayoka lisolo ya mwana te oyaya mettez à scène Jésus mettez à scène ochangea tableau ya kolela papa lelo yo komisi yango ya koseka ochangea tableau kozanga bana lelo babengi nga pe mama mapasa
changea tabla kozanga baboti elo nakoma na yo Jésus nzambe na ngai frère parent motema elobi yoza malamu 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 motema eloba te mpo nini ochange identité ya vie na ngai oh Yesu motema eloba te mpo nini yawe longoli na putulu lelo yopesisi na lokola yo motema eloba te mpo nini olongoli na ekomba lelo yopesi ngai oh Yesu bakenda loba olamu eleki ebelebele na vi na ngai naloba lisusu nini lokola yo motema eloba te mpo nini olongolinga kulu na lelo yokomisinga oh Yesu pasta mbi ayemba nayaki na mawa nazongi na esengo mpo na nzambo yo lokola yo yangonga napesi motema epai na yo na mibonji ye na bonji nzoto na yo Jésus solo na mipesi motema ya ngai epai na yo na mibonji nzoto yo na yo motema elobi motema elobi ozalamu motema elobi ozamalamu. Voilà, en tout cas, merci beaucoup, Babi. Aïe. Waouh, vraiment, it's just wonderful. Ah, oh, vraiment. Frère, Dieu merci. En tout cas, bravo. Merci. On a sentir et Melouana vraiment. Anetka Bangelou Bako quitte l'émission dans le plateau et Asta. Avec des tivas c'est la star, ouais. Bangelou Bali Kolo quoi. Mais ça fait dingan na biso on a quatre plateau. Frère, Dieu merci. Et Belina yo n'a habité hein. Ils ont un bateau pour la première fois balandi on a Kinawa. Na yo zaneti idole na yo dans le monde ya musique chrétienne. Dans le monde de la musique chrétienne, na yo kabato belé. Leti banani Papa de Nyongonde, ba frère Patrice, Mike Kalambai, donc Michel Bakenda, pasteur Moïse Mbié. Na yo que moi qui est fait na nzembo. Na pesi na zeleka olo bakombo ya pasteur Moïse Mbié. Mais yende mutaloba bongo. Yende mutaloba bongo ya motango. Na sali chanson boye aye na mutungo na lungola mwezali. Mais faut na kino kambo. Voilà. OK. En tout cas c'est bien. Mais inspiration là. Inspiration et inspiration. Osomba penzembo. Te osomba nzembo. Mais évitez soit de chercher un dernier mais osomba nzembo na makoma nzambe pour moi c'est pas bon. Oh bo ba frère basomba. Natanga. Mais baza beli natanga bakombo ponga na muda vérité polele. Mais évitez soit basomba ndeni mais ngana bike nzambe soka nga pesa yo apesi yo message. Nga tindo etinda ana message wa kopeso o mema place yo ya tindi. Donc nzamba ko tindo te sa message. Autant nzamba tinda Jonas Bible lo bakel na jour moko Jonas a été niveau dans le monde. C'est-à-dire azaki na message nzambe o nzamba tinda ka yebisa batani. Parce que ba frère o na ba sœur o ba somba banze mu bazana message te. Tenga nga na yebi vraiment.
nde basombaka nga na yebite mais nga na ndimi pete ke baza c'est bazate pour na yebike bato nzambe nyonso bato bono loba kaka mutu bina nzamba bengi loba bima non si quand même sous peut-être soko banzo populaire oyo mutu bina nzamba bengi frère abandika lobi oyo tenga ndimite pona nini mutu nzamba bengi apesi ka message OK pour moni bato musutando loba bayaka ka boye tout le monde qui bosse à la caméra, c'est que bazana magasin. On nzamba pesa qui déjà bon, mais tant que après 10 ans, ça kana makambo pesa bino. Donc il a limité pena bateau nanga mo biso basoma bazé muté bazate. C'est vrai ça. Vraiment. Merci beaucoup. Donc voilà, c'est l'ambiance de l'émission. Excusez, vous avez posé là. Na koloba nzemo na sala mo mais il faut servir tikanda yimba mo vraiment. Ngamo ko na CP ko pesa servir. OK. Donc asombité. Donc tant que longa na ngai muta sala mote ce qu'on appelle mbongo wapi mais nzamba pesi différence ya maloba mususu ezala kitene longa na ngai akala. OK donc nzamba il faut le banga mona bike en tout cas loko pena soki yo yembi ezala bien makasi kenga. Oui voilà dès ko sala mabongo je crois bien que batebele ba yemba banzembo bongo par rapport ya bongo mais ko somba boyo tekela nzembo biso ndimite. Voilà mais na kati ya changement des noms na talakinze moko boye frère o kata makini lokola sera wenge non makilo o kata wala la générique wala nzembo wana ya titre elonga langa wana to tala wana voilà donc makino boye moni faut obinela nzambe soki bande kona ya wenge lo bande obina makasi seki bebe makombo ça. OK moni parce que bande obinela muto afuti mbongo akoti avandi baba bineli po bazwa mbongo muto wana à la prochaine aya parce que surtout binela muto apesa biso souffle de vie sala biso boye en tout cas exemple on m'appelle voilà bato bazwa encore bien que to bineli grand prêtre nzambe. Yes. En tout cas, makino madawi. Makino utane la lola te za pomote. Voilà. Vraiment, en tout cas, merci. Mais pour toi linga produire yo, même l'église au Kenobeta, des la production puis on a fait un studio so continuer pour un album. À propos on ndengini. Nous avons un numéro, nous sommes disponibles, plus 243, 90, 558, 73, 63. Oui. Plus 243, 90, 558, 73, 63. So, il y a un numéro, nous avons sur WhatsApp, et puis on a mis conditions à monter. Conditions à monter. Ah, frère. Non pas bien héros. Mutoyo benga la lana ki on émission petit masengo on le baki conditions ezate et on a benga robeta concert exemple on a Dubaï to na Turquie a peso peloti ou yo beta concert na Mbanza ngungu to OK beta so ina Lubumbashi je ne sais pas moi yo moko le conditions ezate soit ça mutebi makambo nzambe bike c'est to beta na Turquie ba anjité mba tsa so na mapapu ba kita so na Turquie c'est-à-dire il faut le billet oui on l'a so ah votre ça musala nzambe. OK donc condition ko ça te na maman nzambe ki avant na prester il faut autant na maman nzambe c'est ba lo ba bon on ba faire rebelle to bengisa on a ba église on singa pe $500 non ya tie mukie nga caché na ka 800 $800 Jésus na Bible mais yo na wa ezarate Jésus na Bible longa na Bethléem te pas côté na Galilée asengi caché. OK ezarate mais moto abengisi bino ayebi que il faut besoin sous transport bozonga c'est-à-dire bako bongisa transport pour na koya na bino et puis pour na kozonga na bino voilà mais na maman nzambo ko loba te que avant na salela nzambe il faut pesa nga autant so exact oyate te nzambo si ça bango. OK bon si là en tout cas nzambo si ça bango donc on a des frères Dieu merci à nous surtout ba frères ba salela nzambe na Lolendo donc ils a bien été frère Dieu merci Tolindo Kabwana on a bandeko balandio message clé ni no memele ba on a dimanche lelo message clé ça kaka tout ça on a besoin ya bandeko nyoso ba soutenaka musala nzambe à cause à païen tout comme chrétien. OK ce n'est pas mauvais pour Congo accueillir ça Eline Ngomba il y a bien été qu'il y a moins pire alors chaque matin gâteau et puis non chaque soir avec fidèle pour il y aller donc il y a le bête que Congo le voisin n'y a même pire non il y a le côté n'a pas fananza toi yo bossa no peut featuring atana we ranson et ça on a bête
Et on ça featuring ah Wani on est producteur à ta paille à ta chrétien bon si vous êtes producteur à 10 minutes et tout c'est Steve Kanza ndinga zaona accompagné na Montréal papa Claude Diazono na le na régie kula la bona le bi Aristide Nzapala babi to tembo on la biso en G en mot to produit yo metolingi nzembo oyo façon foka obeta on a oirason to faut beta on a papa chéri JB bien bon baby pasteur Moïse aime bien frère Mike aime bien yo ka pasteur Moïse yo ka frère Mike aime bien on m'a godé bundembi pas di wakena ngaka kuna mais l'album au sal featuring na bangote pourquoi on a fait featuring na bangote par rapport à la conviction non je ne pas dit que nous sala ka featuring mais conviction na ngai ngena sala non boye et bi maintenant boye ba consommer ngo donc opela non sa mumbonda biso pela kana mumbonda te mumbonda na ebi abine za Jésus Christ parce que la sas que obima na lieu moko au lieu obima na ba moto ba ndo le bien ba frère te même si je chantais avec les avec attends na bina papa José Nzita ba frère José Nzita moto ne ka temte bimisanga moto ka Jésus attends na bina pasteur Moïse moto ne déjà moto te moto ya Jésus est-ce que tu me là te ba de ba bima va odiembela tala mo moto na po bimati tenga sepela na José Nzita nemba album ne eliboso mobimba tous les 10 chansons donc ayemba na mutu OK puis to yemba mo bena tous les 10 chansons yokana premier album ya frère José Nzita alors obando obeta pe na frère José Nzita te biso to yemba na église to interpréter c'est-à-dire nzembo e simbi batu biso to interpréter donc to interpréter album ana du début jusqu'à la fin mais na katia sala featuring te ayemba ka yemoko autika na neya bimi boy et puis to sala ki ya osepela na message donc ce na yimbi na ba ndeko na ngale za na moteke moto na bango biso to pelaka na momodo eza Jésus yango ne longo na mato lobi ce qui comment boy za pona Yesu merci so la tikitoko boy za pona Yesu donc yo momote merci beaucoup en tout cas voilà et puis message je crois ici message exact aux gens a besoin ya bako soutenir biso dans mon poste autour ba reçoit bino wat kana numéro à contact donc on cherche numéro à contact ça adresse mon boye adresse ezali na siège na biso to za sur l'avenue Wagenya numéro 25 la commune ya Kalam quartier Yolo l'église de pasteur Samuel Ngombe to za wana ACGC biso to répétera na chaque mardi de 11h juste à 16h et puis to répétera na samedi de 10h à 12h30 donc si vous avez moni biso tabola na biso wana merci beaucoup voilà quelques salutations to peut ça peut bande ko maloba rapidement la salutation nga biso na pas Seigneur Jésus-Christ a fait ce souffle na taki to ko tata Nzambe to petit bambo de place aza grand prêtre Nzambe to lingare mingi bambo te na place aza kuna na lola voilà Dadi Yangeso OK Dadi Yangeso mobile mama Sarah et série qui Yangeso mbote na pesi na timu kuna mama na pesi bambote belé et puis na groupe Mobimba Cap Musique voilà voilà merci beaucoup ma soeur bon dimanche comme bon année voilà un message et puis quelques salutations ça va voter pas continuer Irène Mumbo na bana sola anda bon dimanche à tous voilà en tout cas mon frère bonjour ça va bon dimanche na yo voilà na yamba que na YouTube Libara TV en tout cas batubi ba sibe fa alors yamba bien oyebisi bande ko balanzi aussi qu'on a TV nini et puis quelques salutations donc que la non peut tomber ça dans moi le ko en souka ouais rapidement bon na lobi le côté na dika mbote biso yonso yonso la biso je salue ma mère je salue ma famille famille Mayassa et toute l'église de la réconciliation mon pasteur Jérémy Kazadi. Merci beaucoup. Voilà frère, Dieu merci. En tout cas bonne chance. Je crois bien Ndeto Yambio et ça a sauté les frères Dieu merci au comment le roi pasteur Moïse Mbi et commis ça m'a fait ça papa Daf maman tenait commis déjà les gens Daf Bama le papa de Just Stabli vraiment talaka voilà
Moi, le Rasugaraka. Et c'est petit ça. Frère, nous sommes en ok, rapidement, merci. Parfait du bon odeur, tout mes mélios, colonna bomo. Yambalu yembo yamote, matozo yembae, utina yoe. Yamoto ye, kotombola. Mwende na yoe, toye na loembo yo. Lokumuna yoe. Parfait du bon odeur, tout mes mélios, colonna bomo. Yambalu yembo yamote, matozo yembae, utina yoe. Toye dibuso na yoe. Zambanguya. La deuxième partie. Yeso bongina ke mutambi lokola yo wana se azalite. Yeso bongina ke mutambi lokola yo wana se azalite. Yaba masa joli ya motema tobojeli yo kolona komo. Yaba masa joli ya motema tobojeli yo elinga basantu. Yeso bongina ke mutambi lokola yo wana se azalite. Yeso bongina ke mutambi lokola yo wana se azalite. Yaba masa joli ya motema tobojeli yo kolona komo. Voilà, merci. Et puis dans ces poissons, ils multiplient. Ils ont des alliances dans ce ministère Jésus. Voilà, merci beaucoup en tout cas, merci beaucoup frère. Dieu merci, te soutenir, après ce numéro de contact, en tout cas, au lingo produire, en tout cas, à disponible, on est dans anytime. Merci. Je vous propose une autre chanson tirée toujours de l'album Changement des noms de notre frère Dieu merci. La chanson Nous te célébrons. C'est une façon pour nous de libérer frère Nabiso. Voilà, merci beaucoup. C'est parti.